Oyebi ke Koffi Olomide, c'est un homme radical, très compliqué. Ye okosakana na ye te. C'est un patron parmi bapatron oyo balingaka droiture. Tototi mpe maloba berlif, tobeta no mwa eloo mwa wa. Lobi mwasi ya moto, mais vie privée ya motu awa te. Aya oloba nini? Na précise yo, madame Cindy Leker Olomide aza kuna mpona mosala, akendaki vacances na ye et puis du coup. Bomoi ndenge bokokani eza te. Mopo obanga lia mama lia to nini? Eske epesameli na mwana mosala aya kopesa biso bavérité oyo ya vie privée ya boss na ye, to mpe epesamelaki na ye moko boss? Est-ce Edi Diora aza porte-parole ya Quartier Latin? Toa na contradiction entre Koffi Olomide na Edi Diora, Cindy Le Cœur na katikati. Koto Koffi Olomide awangani na ye, apesi bale na mutu mosusu, mpo soki azalaki mwasi ne ya palais, le Quadre alingi aza na soni ya kobanga bato te. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Kinshasa mboka te, Kinshasa mboka te. Ezali ngai wana wa bino Persi de Ndaka Laba Obete na micro ya Congo Esengo Officiel Plus Télévision. Mbangu mbangu tokende kamba mona banews yango ne masolo ekobetama pitopale na kati ya République démocratique du Congo, na kati ya musique na biso. Tovandi kaka boye, tokomona na babilili makambo nini ekoleka na kati ya Quartier Latin. Pitopale ekotaki kuna o madame Cindy Le Cœur, o koto Koffi Olomide, o koto mama Li adivorsa na papa Koffi Olomide, o koto badivorsa te. Balive esalamaki, masolo ebetami, kita mata, kita mata, kita mata. Esali ete baye kobengisa Koffi Olomide na plateau ya Bosolo na Politique. Bayambaki ye. Cindy Le Cœur aza occupé, aza mwasi ya bato, donc cela veut dire ke bakangela ye lopango. Bosolo ekendaki na mwa baquestion kita mata. Koffi Olomide arépondaki ye nini? Alobi: a toyobeta masolo ya bavie privée ya bato te, mpo na Kinshasa mboka te. Toyaka kaka directement na baactualité, tokendaka mbamo na masolo ka nde papa Clovis Fimpa alingaka kaka masolo yango ndenge ekendela. Abi awa toyobeta masolo ya bato te, awa toyeli kaka kosolola masolo na biso ya Quartier Latin et puis ya concert oyo Cindy Le Cœur azoprépare kobetela biso. Azoloba déjà ke ezalaki na bato mpe ifale baya, bainvitation ezalaki oyo ifale Cindy Le Cœur apreste. Ayelaki yango, ayaki na banews wana, mais makambo oyo etali vie privée ya Cindy Le Cœur, ye ayelaki yango te. Mais loko eza kaka baquestion, biso bajournaliste tolingaka toujours kaka komarteler sur baquestion na biso, mpo ete bainvité na biso barépondre ndenge tolingaka kosalela la maïeutique, hein, tolingaka kofaire accoucher bato la vérité lokola Socrate. Koffi Olomide afinisaki par koloba ke Cindy Le Cœur aza mwasi ya bato, boyeba ke azalaka occupé. Batuni ye mobali ne nani, alingi koloba te. Batuni ye ese si omona mobali yango, alingi koloba te. Tia bani même kotakine bosolo. Bino moko bolanda comme ça, tozonga awa mpo boyoka mama na likambo nini oyo laba Obeta alingi aloba. Ngo aoyaka mpona madame Cindy Le Cœur. Madame Cindy Le Cœur. Madame Cindy Le Cœur. Mwasi ya mutu. Pardon? Mwasi ya mutu. Oui. Cindy aza mwasi ya mutu. Motu ka Cindy ndenge aza na kozala libre kaka. Bongo yo mpenza tata ya Cindy, oyebi mobali ya Cindy yango? Mpo nayaki ya mpona bavie privée te ya bato. Ah, mpona vie privée. Mais motu to aza na bon sens ayebi kaka ye akozala. Cindy abali déjà to aza nde na fiancé? Nalobi mwasi ya moto, mais vie privée ya motu awa te. Ah, nde vie ya privée ya moto te. Ezalaka te. Madame kombo ya nani, madame? Laetitia Mutombo. Bosali combien d'années déjà? Oh, 13 ans. Oza kaka na ye moko to mwa? Naloba yango eza kutu, c'est-à-dire nao bandelo. Naloba baluba pe te, pardon, baluba na tuna te, bino bata. Nazoloba oyo naloba déjà, yango nao bandela. Olobaki nini? Mama na bino azolanda nga. Soki Nzambe asalaka ye loso nde naza motetela, natika na régime, aza kaka ye moko. Nga mpe naloba na ye ke soki ozalaka $1, ozalaka $1, nde naboya kozala milliardaire. Oyebisaki Cindy boye? Nalobi noki nde naboya kozala milliardaire. Nde oyebisi Cindy? Oyo oza na deuxième bureau. Nakosala yango ndenge nini? Wanga na telefone namona. Baya na telefone na nga. Te, wanga na telefone namona ke wangani ke à part mère. Nawangani te, nalobi ya solo. Ozalaka na moto mosusu? Nalobi na yo, à part Chibasu Leticia, mwa bana. Bongo mami? Mami nde nani? Tanga kombo te, tozosola, tanga kombo. Napesi Mukuna mbote, pasteur champion na biso ya boxe. Olobi? Napesi Mukuna mbote. États-Unis. États-Unis ekomaka, borno ekomaka partout. Moko na wanyi malukanyi na États-Unis, ozala malamu moko na je t'embrasse, sois béni, papa. Allez. Mami, ça va? Quelle mami? Mukuna mbote, ozali. Très bien. Voilà. Donc olaka Cindy ke oza na moto mosusu te à part ye? Nani? Oza en direct. Ozoloba makambo na nga to ya Cindy? Tuna ya Cindy, bokoma tuna nga so ndeni. Te, mpo yo moko olobaki. Tuna ya Cindy. Ntango otuninga makambo ya mama, oyebisi ngai soki nakokosala ve ya mama yango mpe natuni. Omoni blessure okenda yango, Cindy azalaka libre te. Olobi? Azalaka libre te. Azalaka libre te, aza na mobali na ye. Azalaka mobali na ye. Aza mobali na ye, ça fait combien d'années? Ouf, bon, wana nde so na sisi ya na otuna ye nombre d'années. Ah, ye nde akoyebi so nombre d'années asala na mobali? Oui. Bongo banda présentant mobali, ça fait combien d'années? Obinga peut-être côté ba arithmétique na mwa ba problème ya arithmétique wana, biloko so ozwi Sandra Kazadi, omona ndenge oleka. Didiston abengaka Cindy nani? Non, namona place bazosolola te. Ah, bon, moto ayembaka na orchestre ya papa asololaka na batonton Sam Chintu na batonton Bouro. Se namona. Kinshasa mboka te, Kinshasa mboka te. Bino moko bouti koyoka réponse ya Quadra, lolenge nini Koffi Olomide aprotégeaki image ya Cindy Le Cœur ainsi que image na ye moko par rapport ya barago, par rapport ya makambo bato bazalaki kolobaloba na nzela. Me tokamwe mwana mosala na ye na nkombo ya Edi Diora, oyo bino tu boyebi ye, asalaka mosala na ye bien, awumeli na kati ya groupe Quartier Latin, aye koyanola biso na voice en direct des États-Unis d'Amérique. Boyoka biso mpe tozongi lisusu awa. En parlant de Cindy Lecker, de maman Cindy Lecker, de madame Cindy Lecker Olomide, que je précise bien. Parti na kati ya groupe Quartier Latin. Akende kosala na yo te, azala na quartier. Olomide ti naloba langue nini? Nalobi nango bien, Cindy Olo. Cindy, Cindy Lecker akomi Cindy Olomide. Elle fait partie maintenant de la famille Olomide. Aza madame Olomide, je le précise. Je le précise bien, madame Cindy. Moto akotisanga mpe Kofi te. Kofi abenga yo te, yo moko ya yo moko. Ezala boye, ezala ya azalaka na besoin, azala kosala nzembo moko boye na ndia ye, azalaka na besoin ya bavoix ya basi. Alors JP Kis, ingénieur du son ya nini ya ndia ye, ayebaki biso, ma copine et moi. Selo obeta na wasaka. Ouais. Alors abengaki, alobi non, boya kosala mosala moko awa. On est arrivé sur place, on a vu que c'était Kofi. Bon, on a travaillé. Ekokoki Kofi esalaki mwa obangi? Kobanga te, mais bon, lui-même il a dit. Kofi, c'est une star, une star africaine, une grande star en fait. Bien sûr, parmi ba star ya liboso aza quoi. Donc aza kuna mpona ba répétition. Voilà, donc il n'y a pas eu deux Quartiers Latins. Cindy azala na Quartier Latin mibale te, s'il te plaît. Question na yo ezalaki basé sur makambo ya latino. Na précise yo, madame Cindy Leker Olomide aza kuna mpona mosala, akendaki vacances na ye et puis du coup azo répéter na bango. Donc to mettre débat sur yango te. S'il y a d'autres questions, je suis prêt, vu que nga naza na butu, bino boza na moi. Donc je sais pas s'il y a d'autres questions à poser. D'abord, merci pour la disponibilité na yo. Tozali ko avancer parce que yo makambo oyo olobaka ezalaka kaka bosolo na bosembo. Yango tolingaki tozwa ba information claire et limpide ya Koffi Olomide, ya Quartier Latin et puis na ya madame Cindy Olomide, parce que je suis informé aujourd'hui que akoma Olomide. Kinshasa mboka te, non comment. Bino moko boyoki ndenge nini Edi Dior alobi. Toa na contradiction entre Koffi Olomide na Eddy Diora. Cindy Le Coeur na katikati. Koto Koffi Olomide awangani na ye, apesi bale na mutu mosusu. Mpo soki azalaki mwasi ne ya palais, Le Quadre alinga azala na soni ya kobanga bato te, alingaka aloba oui certes, a mwasi na nga. Et puis toyebi ke Koffi Olomide, c'est un homme radical, très compliqué, ye okosakana na ye te. C'est un patron parmi ba patrons oyo balingaka droiture. Sikoyo biso tokamwe Eddy Diora na courage nini oyo azwi aya orépondre biso na kati ya Congo Esengo Officiel Plus Télévision na micro ya Jansi Luonda. Tshombo tshombo, tobengani mpenza biso awa tokoyoka lolenge nini Eddy Diora akoloba. Bino moko bolandi abi mikolo na obenge mama si mwasi ya boss na nga, a mwasi ya patron na nga, madame na ye. Je vous informe que Cindy Le Coeur a madame Olomide, akoma madame Olomide. Sikoyo so tozongisi a tomeka mpe otutisa maloba, totutisa mpe maloba berlive, tobeta no mwa eloo mwa wa. Lobi mwasi ya motu, mais vie privée ya motu awa te. Aya oloba nini? Na précise yo, madame Cindy Leker Olomide aza kuna mpona mosala, akendaki vacances na ye et puis du coup. Bomoi teke bokokani eza te. Mopo obanga lia mama lia to nini? Mopo mokonzi obanga koaffronter public na ye to nini? Est-ce epesameli na mwana mosala aya kopesa biso bavérité oyo ya vie privée ya boss na ye, to mpe epesamelaki na ye moko boss? Est ce que Eddy Diora aza porte-parole ya Quartier Latin, to mpe porte-parole particulier ya Koffi Olomide? Achange rôle na ye to nini? Eya na bayike na bato ebele babengi biso de partout dans le monde, balobi bomeka mpe kobeta masolo yango lokwa Kinshasa mboka te. Biso toyaka kaka na bamakambo yango. Jansi Luwonda, le coordonnateur, abila baobe tomeka mpe nanu topesi nanu awa boye, tosola na kati ya plateau oyo, mpo Luwonda ye nde ayambaki. Tobi bon, biso totangi bamessage na bino, sikoyo bino mpe bobi na biso no boya na kolobela yango. Biso tokozela kaka oyo oprometaki biso, mais na likambo oyo etali Cindy Le Coeur na Cindy Le Coeur Olomide, tobongisaka ndenge ozobenga ye mama si na ton patron Koffi Olomide. Cindy Le Coeur Olomide na patron na yo Koffi Olomide, etikali entre guillemets Koffi Olomide ye moko à répondre population partout dans le monde oyo balingaka koyoka ye, oyo balingaki ntango alobaka, parce que obimisi patron na yo moto alokuta, obimisi patron na yo ke ti lelo aobanga mama alia. Po eloko nini oyo esalaki ke Quadra akima question wana mpe arépondre autrement? Mpo mobali oyo alingi mwasi na kowanga na mwasi na ye ta. Sikoyo yo mpo oza nani oyo oye kopesa biso affirmation? Mpo na mokolo ya lelo, biso tosuki yo awa. Matondo mingi na équipe technique na nga oyo bazalaki derrière la caméra. Namoni Berlive le David Copperfield ya Congo Esengo Officiel Plus Télévision, namoni Ozemido, namoni Ridi Kitenge, l'homme géant, et pourquoi pas mon boss, papa Clovis Fimpa. En parlant de Cindy Leker, de maman Cindy Leker, de madame Cindy Leker Olomide, que je précise bien, parti na kati ya groupe Quartier Latin, akende kosala yo te, azala na quartier Olomide ti naloba langue nini, nalobi nango bien, Cindy Olo. Cindy Leker akomi Cindy Olomide. Elle fait partie maintenant de la famille Olomide. Aza madame Olomide, je le précise. Je le précise bien, madame Cindy. Moto akotisanga mpe Kofi te. Kofi abenga yo te, yo moko ya yo moko. Ezala boye, ezala ya azalaka na besoin, azala kosala nzembo moko boye na ndia ye, azalaka na besoin ya bavoix ya basi. Alors JP Kis, ingénieur du son ya nini ya ndia ye, ayebaki biso, ma copine et moi. C'est le beta na wasaka. Ouais. Alors abengaki, alobi non, boya kosala mosala moko awa. On est arrivé sur place, on a vu que c'était Kofi. Bon, on a travaillé. Ekokoki Kofi esalaki mwa obangi? Kobanga te, mais bon, lui-même il a dit. Kofi, c'est une star, une star africaine, une grande star en fait. Bien sûr, parmi ba star ya liboso aza quoi. Donc aza kuna mpona ba répétition. Voilà, donc il n'y a pas eu deux Quartier Latin. Cindy azalaka na Quartier Latin mibale te. S'il te plaît, question na yo ezalaki basé sur makambo ya Latino. Na préciser yo, madame Cindy Leker Olomide aza kuna mpona mosala, akendaki vacances na ye et puis du coup azo répéter na bango. Donc to mettre débat sur yango te. S'il y a d'autres questions, je suis prêt, vu que nga naza na butu, bino boza na moi. Donc je sais pas s'il y a d'autres questions à poser. D'abord, merci pour la disponibilité na yo. Tozali koavancer parce que yo, makambo oyo olobaka ezalaka kaka bosolo na bosembo. Yango tolingaki tozwa bainformation claire et limpide ya Koffi Olomide, ya Quartier Latin et puis na ya madame Cindy Olomide, parce que je suis informé aujourd'hui qui est akoma Olomide. Azalaka Olomide, eza mwasi ya patron na ngai, voilà. Donc je crois eza sujet na biso te, mais na précise yo kaka, voilà. To avancer. Olobi Quartier Fashion, bato bacomprendre. Sikoyo question na ngai eza boye: toyebi ke boza mpe na batournée ya libanda ya mikili ya Poto. Est-ce que baartiste oyo bazali na Kinshasa awa, hier bobengaki bango Génération U Arena, est-ce que bablana, est-ce que baomba, est-ce que baoyo nyonso baza awa na Kinshasa, est-ce que batournée wana bango mpe bakoparticipe to bango bakotikala kaka na batournée ya Afrique? Batikala jamais kozala batournée, batikala jamais kozala bamusicien mpo basalaka tournée ya Afrique, non. Quartier Latin eza le seul orchestre oyo oyebi oyo bato basalaka tournée, ekendaka ba 2 3 mois na libanda, ba 4 mois, tout ça. Vu que na réseau lelo makambo ekoma nango mwa compliqué, makambo ya Covid eye. En fait, Génération Omba, baomba, bablana, eza kaka ke bakutani na makambo oyo ekaka koleka entre biso oyo ya bacontre molema, makambo oyo elekaka ya bajustice, makambo ebele. Mais makambo wana tout déjà si esili nango. Je crois ndenge aza na États-Unis awa, ya quelques contrat mpe oyo eza déjà en cours mpona batournée na biso. Toza na tournée Australie oyo ezozonga, na tournée ya Canada oyo ezozonga. Donc année oyo eza année moko vraiment ya makasi. Omoni Jansi, ezalaka mpe bien moto adéplace po acomprendre makambo. Ngai naza awa, nayoki baréalité ebele ya bamusicien baya awa, soit disant bayaka makambo ya kobeta, babeta bisika boye. Ngai naotambola na baétat là, actuellement naa na Chicago, nakokende lobi New York, nayeba mpe baréalité mosusu. Naye mpe awa, nayoki makambo ebele, bamission baya, babeta baconcert ya ba 4 personnes, ya ba 2 personnes, tomona baimage te. Donc ya eu beaucoup de choses oyo ngai nayoki awa. Peut-être moto aloba bango azoba bongo mpo aza moto ya Koffi. Moi ici, là où je suis actuellement ici, nazoyebisa yo ke Koffi Olomide, il a été parmi bamusicien babetaka na États-Unis. Il y a eu des images, yo omona baimage, j'en sais. Donc batémoignage oyo ngai nayoki awa epai ya bato ke patron na oyo aya, babeta baconcert, baplan, asala boye boye. Il n'y a pas que des Congolais oyo bazalaka derrière Koffi. Il y avait des Soudanais, des Namibiens, des Mauritaniens. Bakotaka concert ya Koffi. Mais bato mosusu oyoki babengaka bango baroi, baking, banini. Toyoka bato, toyoki baréalité awa ya ba 4 personnes, basala baterrain babasket ya ba 3 personnes. Donc nazomona oyo histoire eza vrai mpo naza awa. Nalingaki te nazala te, ezaka boye. Nayebi, ah bon, bah oui, baya baproducteur babebisa basoudanais moko, abengisa king na biso ya Afrique, oyo ya Congo boye, Afrique te, king na biso ya Congo aya kobeta baconcert ya ba 4 personnes. Nayoki baréalité mpe ebele awa. Donc nazoya Kinshasa, peut-être koya na nga te, nazoba king, nazoba king oyo ye te, nazoba double king te, nazoba king moko bakóma na Congo, ya Afrique te, ya Congo. Donc nayoki baréalité ya bamakambo ebele ebele sur ye awa. Awa baconcert ebeta ya ba 4 personnes, misusu baclub d'amis, parce que omoni bato ebele bayobaka précision te. Moto mosusu akotanda elo 50 calendrier, soit disant badrapeau mpona kobeta boye, eza baclub d'amis. Tomoni awa ti baclub d'amis esalami awa na bapullman, soit disant concert moko ya 300 $, ye nango réunion d'amis. Tomoni yango. Donc babillet ekatami lowa, soki eloko nini na bambongo mosusu bapesi bato bakota concert. Bon, coup de chapeau na mama ezosalama. Mais omoni Jansi, lelo nga na yawa nakoti na boîte na Charlotte, nazalaki na Charlotte, na Caroline du Nord, nakoti na boîte, nazoka kaka trois nzembo ezobeta ya trois artistes congolais. Nayoki trois, nazoba donc trois artistes congolais. Soki babeti américain, soki babeti nigérien, soki bazobeta congolais, babeta kaka trois personnes. Je ne vais pas citer, mais parmi les trois. Il y a le Dablo King, c'est Koffi Olomide, Nzambe ya musique oyo azobetama ti awa na kati ya état de Charlotte. Moto ayaka États-Unis, Charlotte, Caroline du Nord eza mosika, c'est 16 heures de vol de Kinshasa à Caroline du Nord. Donc eza facile te. Bato bafandaka bazoyoka Koffi Olomide. Okotala ti omona, omona 3 Congolais, suka 4, le reste baa bamindele. Donc eza question kose vanter te. Soki ndenge nini tosalaka makambo oyo ekotikalaka éternellement, tosalaka makambo te ke tosali album moko boye, eza kaka pour un temps. Nzembo moko ebeti kaka na babara ya babara bakote baliaka bangulu wana, baniangwe, bayolo, banini, bakapela. Après nzembo esili. Tosalaka nzembo etikalaka lokola ba SOS, lokola bangobila. Tosalaka banzembo lokola ba Alidor oyo ye na États-Unis. Bozoka Alidor na kati ya bus, ça fait du bon, tu vois un peu. Donc tosala makambo ya bien, baréalité eza mo ebele. Ok, et directeur Edi Diora, j'ose croire bato balandi yo, bato bazolanda yo, mais tellement oza na États-Unis, par rapport ya baréalité oyo olobi, moi j'aurais juste quelques sous-questions mpona kotuna yo par rapport ya ba-album to bachanson oyo ezobeta. Yo oza na États-Unis, est ce que Bizorbi ya Ferre Gola ezobeta kuna mpe? Ferre aza bel et bien entendu. Awa bazozela ye même na ville oyo Lincoln, bazozela Ferre. Donc aza na contrat moko awawa, parce que babi dernièrement bazelaka ye, tout ça, mais des contretemps. Mais nzembo na ye, ce qui est vrai, awa nakomi na Chicago, nasali nuit na ngai mibale na obima lelo mpona meka mpe kotala na terrain, parce que nayaki na Caroline du Nord, nabandaki kuna, naokitakita ntina okóma na New York. Mais ce que j'ai entendu, Ferre aza entendu bel et bien awa na Chicago mpona ba quelques productions na États-Unis. Bayebi Ferre parmi bamission otangela nga, bayebi Ferre Gola. Et puis napesi mbote na Innoss'B, balobi na nga makambo tu asala awa ezala réel mpe esimba baeloko tu. Balobi na nga Innoss'B, patron na yo Innoss'B, makambo tu basala awa esimba. Ok, je crois citer deux personnes oyo bakombo na bango ezotangama. Est ce que kuna mpe, parce que l'artiste Fabregas mpe ayaki mpe tourné kuna, bachanson na ye mpe ezo évoluer très bien, neti album na ye Gomme ebimi, et puis avant Gomme il y avait deux chansons. Bon, awa vraiment josi Amérique eza na mwa politique nango moko boye. Mpo découvrir makambo, il faut kota na mwa bafamille, okende otuna banini, bato babetaki baconcert na basale. Balakisi nga sale oyo Koffi abetaki, sale oyo mpe terrain oyo mpe Fally, oyo Fally abetaki, akotiaki 4 personnes. Balakisi nga ngo mpe tal terrain oyo Fally asalaki kaka 4 personnes. Fabregas ayaki mingi mingi, mama 4 personnes nazoba non. Na eta nini? Bon, na ye vraiment makambo ya Fally te. Nazo expliquer ndenge ezalaki, ndenge baexpliquer nga vraiment naza porte parole ya orchestre na ye te, mais na place nazalaki mpa masa na nga Carles Cram, na expliquer nga baquelques baprécision wana. Bayaka ebetaki concert moko mwa 4 personnes kaka ndenge ezalaka banini. Donc voilà quoi. Donc bato bayaki ya bato oyo, mais makambo ya fa nano nakoti vraiment na profondeur te. Bavile oyo nga naza, eya bavile oyo fa alekaki te, mais nakokende New York, parce que nayebi ke fa azalaki na New York, nde nakozwa baprécision ya bien et puis nakopesa bavérité. Bibi ezobeta te kuna? Nayoki yango te. Bibi eza nini? C'est une chanson ya Formule 7 ya Fally oyo ezo fracasser. Nga non, nayo personnellement non, nayoki yango te. Nga personnellement non, nayoki yango te. Ok, tokopasser na question ya suka oyo ezali kosala débat na baanalyse et puis sur terrain, parce que nous avons vu aussi l'événement de madame Olomide Cindy, ndenge olobi na ntango tomonaki vraiment accueil wana ezalaki vraiment makasi, et puis bato balingi ye parce que ça fait très très longtemps bamona ye na baspectacle bongo. Question ezali boye oyo ezali kosala débat: bino bozali na bureau, est-ce qu'à l'allure où vont les choses, est-ce que Koffi Olomide, l'artiste emblématique de la musique congolaise, va laisser Cindy à voler avec ses propres ailes dans sa carrière musicale? Peut-être accompagnement ya Cindy ezala lokola tomonaka baartiste ndenge mosusu basala basolo na bango, mais sous production ya Koffi Olomide. Parce que balobi voix ya Cindy. Ce n'est pas, j'insiste, ce n'est pas la première fois madame Cindy asala eloko ya ndenge wana, puisque déjà asala album, asala single na ye, maxi single na Quartier Latin ya six titres, je crois. Boyeba bolunge banzembo ebele abetaka. Non, attendez, attendez, na comprendre question na yo. Madame Cindy Le Cœur fait partie, c'est le DA d'abord du groupe Quartier Latin. Madame Cindy Le Cœur, oyo bato beto bacomprendra te, aza DA ya groupe ya Quartier Latin, aza musicien na kati, au sein du groupe Quartier Latin. Oh, nga naza directeur de production que je respecte beaucoup, madame Cindy, vous voyez. Donc Masina eza baexplore oyo. À part Masina nde, après Masina, il y a le terrain GD. Déjà pour le mois d'avril, je t'annonce, non, je crois le mois de mai, toza na terrain GD, si tout va bien, peut-être le 17 mai, toza na terrain GD ya Lemba. Après wana, avant fin année na biso oyo, après concert ya président Félix Wazekwa, date ya stade de Martyr pour Cindy Le Cœur. Oyo affiche esi esalami, makambo nyonso esi esalami déjà, tout est déjà prêt. Donc biso tolingi te tona to étouffer Ferre Gola. Aza na cours ya campagne na ye ya stade, et puis président Félix Wazekwa après aza na cours. Après le deux dates na bango nde tozwa annoncer date officiellement ya stade de Martyr mpona Cindy Le Cœur. Il n'empêche que ndenge aza na kati ya Quartier Latin, album na ye mpe ezoya bientôt. Okoka album na ye mpe po eza mpo ya première fois te asala banzembo na ndenge amisala kosala. Donc parlons de carrière solo ke non, Cindy Le Cœur soki akokende kosala nini, puisque azalaka na kati ya Quartier Latin, aza chef na biso, aza deya na kati ya groupe ya Quartier Latin. Directeur Edi, bato balobi boye par rapport à sa grande voix oyo esepelisaka bato, est-ce que Kofi Olomide La grande voix, la grande voix, on a connu la grande voix, on a connu la grande voix, on a connu la grande voix là où? N'est-ce pas au Quartier Latin? Tel qu'on a connu Fally aujourd'hui, qui ne parle pas de quartier là, qui parle de Bandal. Mpo nga nayebi te orchestre moko ya Bandal existaka. Nga nayebi ke poza na musicien, faut beta na orchestre moko boye. On a connu la voix de Fally où? Parce que Tala Latin esala album moko te na Congo toyoka yango. Il est passé par le Quartier Latin, avion ya liboso ya vie na ye dans le Quartier Latin, album ya liboso dans le Quartier Latin, poto ya vie na ye ya liboso dans le Quartier Latin. Même si aujourd'hui sera ignorant peut-être dans makambo mosusu ya mike mike, on a connu Fally où? On a connu Suzuki où? On a connu Babia Ndonga où? On a connu Male Tupac ou Somono Dodge, Mboshi Lipasa, CNL, Binda Baz, eza orchestre ya baleader, eza orchestre ebimisa bato. Toza na fierté ya komona makambo ezosalama lelo, mais nous devons arrêter bacomparaison inutile ke soi-disant numéro 1 moko ya musique azalaka lelo. Soki numéro 1 azalaka ya musique ya lelo, lelo Kofi Olomide, il a 67 ans. Mais j'en sais, je dois te dire la vérité, nanu ngai tobeta concert moko te ya moins de 5000 $ to ya 3000 depuis ngai na ya na pembeni ya Kofi, même avant même ngai nazala. Si lelo bacontraire eyaka kaka calendrier, on n'a pas besoin ya kosalaka ke voyager quelque part, okangi bafoto, ofilme, otie na Facebook. Nous, on n'a pas ce temps là aujourd'hui. À 65 ans, c'est le seul musicien, je le dis bien, je le répète, c'est le seul musicien congolais, africain, du monde oyo azo récolter toujours numéro 1 na makambo ebele. Lelo totobeta na Soudan te, tobeti na Soudan, c'est le seul Congolais abeta na Soudan, c'est Kofi Olomide. Bamama tolobelaka yango te, toyebaka mpe bama mosusu tozoloba. C'est le seul, ouais, nazo, c'est le seul Congolais, je te dis, Jansi, c'est le seul Congolais oyo abeta na Guinée Bissau. Bissau eza pays oyo balobaka portugais. C'est le deuxième, je crois, deuxième ou premier Congolais tobeti na Malawi oyo balobaka anglais. Baosenga biso batitre ya banzembo. Touti Namibie awa, devant le président namibien, toyoki soit disant Macron, banini, mais biso tobetaka baconcert awa, tokendaka babisika ebele, omona chef de l'État ye aparticipe na concert ntina suka. Est ce que eza politique ya koya kobetela yango lisolo? Est ce que eza actualité ya musique ya Congo na biso? Ça veut dire que biso mpe tobimisaka bafoto ya tous les présidents esika tokenda oyo bayamba biso. Kofi Olomide a déjeuner en culotte na palais présidentiel ya Namibie, en culotte. Touti Botswana, n'en parlons même pas. Toza baimage ya ba Alpha Conde. Kofi Olomide anayi kolia na président libérien George Weah, c'est son ami, son proche. Toya mosusu tokolobaka yango te. Tu vois, actualité na biso eza te kokangi Photoshop oyo olakisi bato te. Actualité na biso, tobeta nde musique, yango nde eza plus important. Tozozela bato mpe na randekita na rendez-vous na kibotata, tozozela bango mpe na ba 67 ans na bango, basenga bango. Bango batitre banzembo na bango, banzembo ebele ozoloba, ozotangela nga babibi soki banini, topesa yango 10 ans, bato basenga yango na banzembo, bato basenga yango bapays Afrique. Tokokende a baosenga biso bambabula, zela nga nasilisa. Bapays Afrique tokokendaka awa, baosenga biso, tozwaka bacontrat ndenge nini? Baosenga biso batitre banzembo keno ndenge ozoya boye, omona fiche technique eye tolingi, tozokamwa ke na mboka oyo baosenga Papa Bonheur, na mboka oyo balobaka anglais ntongo, midi, pokwa, bayebi ata swahili te, bayebi lingala te, mais baosenga Papa Bonheur. Tozalaka mpe bato, on n'a pas ce temps là ya kotémoignaka n'importe quoi. Biso touti voyage be, toye, toleke, toutaki Kingani, oleki na Karibu Variété, toutaki Kingani, okesala analyse oyo ya garçon oyo ya Lokuli na Ngalufar bafanda. Nous avançons mollo mollo avec le. Allô, on vous écoute. Touti Soudan, bato bayebi ke touti Soudan, touti, bato bamoni ke touti Soudan. Ah, todéplace so, tookende Soudan, esengi so deuxième fois tozela bango bakende mpe Basoudan wana, babengaka mpe bango bayaki États-Unis wana, toyebi baréalité na bango. Il y a des images que moi je vais ramener à Kinshasa. Moi j'ai des images, hein, tel que je te dis là, il y a des images que moi j'ai pris ici, oyo bato bafilme na baterrain babasket, bato basali, bato basali, bato babeti te. Nga na koya na yango, nga na kotinda te, nga na Kinois, nga na Américain te, na Kinois, na koya nango na Kinshasa, na kolakisa yango public mobimba, tomona mpe baréalité to elekaka na libanda oyo baya kokosaka biso. Jansi omoni ngai nakozala masa nanga mo nde aza epa na ye Carlin Scram, nango baleke Carlin Krele ke biso mpe date, abuke mpe date, oti mpe drapeau, tokende États-Unis, toyeba réalité wana, toyeba réalité wana. Donc bana Kin basepela na monument vivant oyo Nzambe apesa bango na musique congolaise. C'est bel et bien Koffi Olomide, Nzambe ya musique ya Congo. On ne peut pas changer l'histoire. On ne peut pas, on ne peut pas changer l'histoire. On vous a laissé le temps, on vous a laissé le temps aussi de parler, de s'exprimer. Opesi biso ba sous question ebele, mais sous question moko ekozala, apparemment vous avez peur de l'accélération et puis de la performance de Fally Ipupa. On doit se le dire, je sais pas. Parce qu'à votre façon de parler déjà, c'est comme par rapport à quoi? Par rapport à quoi? Non, non, on peut pas. Non, Jancy, tu es un professionnel que je respecte beaucoup. Jancy, tu es un professionnel que moi je respecte. Jancy, tu es un professionnel que moi je respecte beaucoup na niveau na média. Soki boza 4 5, tu fais partie na média na biso. Bato ya mayele bayebi ke yo osalaka baanalyse ya pamba pamba te, to osalaka mpe baréflexe ya pamba pamba te. Nous, on ne peut pas eya lokola ozobana Yesu azobanga Nzambe. On peut pas, tu dis à un créateur abanga moto oyo a créé. Non, Jansi, tozala bato, tozala bato, Jansi. Il y a eu de génération en génération, mais au moins Koffi Olomide reste en génération jusqu'à présent. Ok, ma biberon, ça veut dire qu'il y a eu des couleurs de la musique où ils ont changé du jour au jour. Exactement. Na mokolo na musique azalaka te, mutu pe akolaka pe te na musique, soit disant que oh, musique moko ya kala nalingaka te. Mais toyoki awa baengwene, toyoki babiberon ebimi awawa, toyoki batibolex, tout ça. On a peur de personne. Nous, on est là sur le terrain. On sait que à chaque fois, tozalaka na bamarché, tozalaka, tobimaka libanda, il y a eu des contrats, il y a eu bazo solliciter biso de partout. Vous comprenez? On peut pas, un créateur ne peut pas être peur de quelqu'un qui lui-même a fabriqué. Non. Mais non, je non. veux juste te, Je suis je contre, veux juste vous je suis contre, non, je suis vraiment contre sur ta question. Je suis pas d'accord avec ça. Pas de Je suis pas souci. d'accord. Mais je vais juste vous signaler que concert ya Fally Ipupa na Pullman ezalaki réussite totale. Donc guichet Merci ezalaki beaucoup. fermé. Moi, merci beaucoup. Aujourd'hui, lelo eza mututu faut ba masa na ye ba soutenir ye. Soki mutu asala makambo ya bien, famille na ye, ba camarade na ye, génération na bango, club d'amis na bango. Eza normal de soutenir ye. Moi, je suis pas contre ça. Je suis pas contre. Ok. Eddy Diora, on va terminer notre entretien. J'ose croire opesi calendrier ya Koffi Olomide par rapport ya Donc, on a répété calendrier. Le 10, le 9, tozo quitter Kinshasa. Moi, je rentre, je crois, le 2 ou le 3. Le 7, Koffi Olomide sera à Kinshasa. Puisque le 8 ou le 9, on va quitter pour Cape Town. On a deux productions de la part. De monsieur Kaya Kayamusha oyo bato tu bayebi. Et après wana, le 15, toza na Zimbabwe, hein, place tokendaka, hein, mwa Zimbabwe, place bato bakende mpe bazimbabwe yango mpe tomona mpe bango, soit disant bazalaka na bacalendrier. So tolongo wana, tozokende anniversaire ya Moteba na Angola. E wana eza nango mwa nini, eloko moko mwa privé. Après wana, le 30, naosenga na Baivoirien, parce que Côte d'Ivoire ezalaka ya biso latino, Côte d'Ivoire ezalaka ya bino, bosenga ja Kofi akoma na Ivoirien. Donc naosenga na Baivoirien baya le 30 ya 45 ans ya carrière ya Kofi Olomide na Hôtel Ivoire. Bato baya ebele. Nayebi ke babillet kutu nde nazoba boye, nayebi te jansi est ce que babillet yango eza kaka, parce que vente ebandaka depuis début mars. Donc je sais pas soki babillet eza kaka, je vais vérifier na producteur na biso. Et puis baséance na biso ya répétition ezo reprendre à partir.